ndeko nanga ya Congo na dingi ko yebisa bino eloko oyo mwana oyo bozali ko benga sindika azali mwana na ngai na lingi ete bo soutenir ye mama na ye babali ye na ndeko na ngai dokolo na kati ya Kishasa famina biso mobimba libota na biso mobimba tondimaki mwana mwasi wana aboteli biso mwana luzolo dokolo sindika dokolo bomi tungisa te na ndenge nazo yoka ba mitune bele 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 kombo wana ya sindika ezali kombo ya premier ancêtre moto ali boso oya vandaka na mabele oyo ya mboka ya dokolo nde kombo na ye sindika bana bazali kuna soki bobengi bango bakopesa bino kombo ya centre wana etikala etikala pe cimetière na ye ezalaka nazali tata mwasi na ye azali mopaya te azali mwana oyo ale mfumbu ngai na lambi mfumbu atolena mama na ye bomitungisa te bosoutenir ye mboka na bino Congo ezali na pasi ezali ya kokangama donc nazali koyebisa bino ete bosoutenir mwana oyo ngai nazali na kati États-Unis nazoyebisa bino mpe ezosala ngai mpasi na komona maloba ya bato mosusu ndenge ezokende libanda bokota na kati ya Congo bino nyonso bosoutenir mwana bobima libanda te ngai tata mwasi ya dokolo sindika na kati États-Unis nazali awa nazolanda bino ndenge bozoloba ebelebele botika baoyo basepeli na ye namoni baoyo mpe baza komitungisa ke auti wapi azali nani no abotami na kati ya Kishasa ale mfumbwa ale nini oyo ngai tata mwasi na ye nalambi ale yango eloko nalingi nalobela bino nde yango wana botika komitungisa bosoutenir mboka mboka eza na pasi mboka ezonga na esika yango ezalaki lokola tata ya mwana oyo ndenge atiaka bato na mosala azofuta bango azotraite bango azosupporte bamaladi nyonso oyo bozomona na États-Unis kuna ezalaka na mosala oyo tata na ye apesaka bato tozonga na esika wana yango nalingi koyebisa bino botika komitungisa bosoutenir mwana oyo mwana na ngai ngai nde tata mwasi na ye naza koyebisa bino na kati États-Unis esika États-Unis esika nazali message oyo nalingi naloba ngo lisusu na monoko ya mboka baoyo bazali na duti donc mono sedia nkento dia sindika dokolo mono tata mwasi ya sindika dokolo tudidi yani mfumbwa ngudi yani beto twa nkwela kuna Kinshasa donc sediani dokolo mpangi ya mono twa ndima nkento nduna mufamieto donc bana mpe babeto donc babeno bakongole sindika dokolo mwana beno mukongo lusa soutenir lusoutenir yani donc message misri yani misri yami yimyomyo lusoutenir mwana mboka gata mumpasi dena Congo mumpasi dena ku États-Unis ngie na mono sedani dia nkento donc kamwana ko gata nkumbwa sindika nkumbu ya mfumo wa gata dieto ndo abaka ntoto uvwendi dokolo kuna gata kuna village nkumbwa ni sindika nkumbu yoyo yiyoyo kwa gana kwa mwana ni sindika dokolo donc kaluka di dutiko lusipota mwana luvutu ka mukongo mpasi zisaki di kukongo lutala bana faso batatini beka muna nsiye nsi gata muna gata mudia mudia nki mpasi zikotele sedia ni wagana disalu kwa bantu wabasipota mwopitale mudia mwoma wonso sedia ni wasipota bisalu bina bia vutu kwa kuna Congo donk lusapua lusipota kalukadi duti kwa mwana mwono kibeni mwono sedia ni diankento ngina kwa États-Unis mesani mizili ya mimyomu ingeta ingeta ingeta